Nzambe ayebi soki no problème wana, zwa yango, zwa mai, bondela mpo nango. Mais ekoki jamais kokoma doctrine. So ekomi doctrine, par là tozomona mabe ezokoma. Le Seigneur aussi peut te dire que non, problème oyo moto aza nango, zwa huile d'olive, appliquer na katikati ya niveau ya likolo na ye, prie pour ça. Et là eza recommandation. Mais soki ekomi doctrine, et par là eza mabe. Baoyo bayebi prophète Joel, même na katikati ya niveau ya Europe, bayebi bien que nga même na prophétise ya bato, na exigeaka bato jamais offrande du prophète. Donc je peux jamais t'exiger que non, ntango oya mpa na nga prophète, okoya boye na boye na boye. Donc okoki yo mpe, papa journaliste, jour eza kobeta tour na mardi, naza na consultation prophétique à partir ya 10 heures et 12 heures. Omona peut-être oyambi bato ebele, mais omona ata moko ta bimisi même 50 $ apesa. Pourquoi? Naosalela premièrement oyo eza libumu te, mais nazosalela Nzambe mpo na édification ya peuple ya Nzambe. Mpona mission Nzambe apesa yo mpona mosala na ye. Mais mardi tokozala combien? Biso tozala, biso toza ba Saint Thomas. C'est Moi, ça. je suis là pour informer, rien que pour l'information. Ngai nabotama mpona informaka. Donc tokozala mpo biso tolembi bapratique wana. Lelo tozomona mama bato, elle est un peu souffrante quoi, aye makolo passe comme exemple, mais mama bato ozosombisa so bougie, c'est pas bien. Ata Nzambe akosepela nango te. Non, problème eza bapeyaka prix te mpo moto aza lobiko. Faut juste l'offrande. Non, bapeyaka prix te mpo moto abika, bapeyaka prix te mpo moto azwa prophétie. Lobiko eza nango ofele. Nakopesa même exemple, Bible olobi voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Donc c'est-à-dire, quand tu crois pas à ton pasteur, tu crois réellement dans Jésus-Christ au hasard, le Seigneur et ton sauveur, et par là des miracles ebandi liboso ya vie na yo. Et quand tu okoti na kati ya niveau église, ozomona avant babondela mpo na yo, baosala yango bacérémonie moko, ozomona ke eza ndenge ya liloba na Nzambe. Nazoloba ke kute église wana eza église ya kati ya niveau ya Nzambe te, parce que Bible elobi tokoyeba bango na katikati ya niveau ya bambuma na bango. Papa Noel, so remarque bi eza na bato ebele bazoboya baprophétie, bato ebele bazoboya baprophète à cause ya kati ya niveau ya bafaux prophète wana. Babebiseli biso mosala na biso. Ebana na Nzambe bakokanisaka biso nyonso tokomi ndenge moko. Omona peut-être ntango naoleka na émission, bamosusu baotala babi: "Ah, mais tala, ye aza jeune, est ce que ye makambo azoloba, est ce que ye osalela yango?" Or que na ye nayebisa bana na Nzambe, s'il y a des faux prophètes, il y a aussi des vrais prophètes. Lokola Nzambe ayebisa Eli, il y a encore 7000 prophètes qui n'ont même pas fléchir genou devant Baal. Nazoyebisa peuple de Dieu ozolanda biso na mokili mobimba, kino ntango oyo eza na bavrai prophète ya Nzambe oyo basimbikisi to Nzambe asalelaka bango na nguya mpe na katikati ya niveau ya liloba na Nzambe. Mama Denise Kumba oloba, mais nakosala na prophète ndenge kozala pressé te. Prophète akopesa bacontact na ye, tokosolola mpo solution ezwamaka sikoyo. Appel au ministère, tokoyeba maintenant solution eza nini. Tozocontinue parce que Munayambi azali bongo prophète, donc nous devons toujours parler sur la prophétie. Et comme eloko toremarke, so tozali constant, toka na 5 ministères, 5 ministères wana, mais bato baosimbaka trop ministère prophétique. Prophète, omona te ke bato baleba bino, bacollègue na yo ya prophète na bapasteur balingi la fort, balingi bandimi tokezwa mbongo na mpasi, basimbaka na parce que abike Congolais avec la prophétie tokolia mbongo pete. Et pourquoi? Premièrement, bato ebele, ce que tu dis là, c'est la vérité, nako contredire yo te. Eza bato ebele, omonaka jeune serviteur moko abandaki ministère na ye, azalaki apôtre, azalaki pasteur, a remarqué que non, en tout cas so natikali kaka na efuta te, il faut nakoma mpe ye prophète. Pourquoi bango bazopesa bakombo ya katikati ya niveau ya prophète? Oyebi papa, Bible elobi ke non, na ntango ya katikati ya niveau ya suka, plusieurs faux prophètes tu les verras bakos'introduire na bandako mpo bacapturer des femmes oyo baza na esprit faible. Donc diable ayebi ke ministère prophétique eza ministère oyo eza mpo éclairer oyo eza bana na Nzambe. C'est somoni mpe Satana aye mpe ka na ministère prophétique wana mpo ameka mpe kodésorienter peuple ya Nzambe. Donc mingi ya bajeune oyo bazomibenga baprophète bazolinga ministère prophétique parce que bayebi ke bamama, presque bato ebele balingaka mbingo eza prophétie, parce que nature ya mutu nyonso Nzambe asali, papa Noel, bakoso te, azalaka na posa ayeba lobi na ye ozala nde nini, azala na posa kaka. Donc là eza nature ngo tokolongola yango te. Et comme des pasteurs bacomprendre que non, bato ebele baza na posa ya katikati ya niveau ya prophétie, c'est ça ce ozomona là où il y a des problèmes. Soki amoni ke aza na eloko wana te, akomi maintenant koinventer baprophétie. Oyebi, eza baprophète mosusu bapesa prophétie par expérience, donc il prophétise par l'expérience. Donc baza bango baprophète mais expérience. Donc Nzambe azalaka na ye, mais Nzambe azala ne susu te. Pourquoi? Ayebi ke non, bato boye bazalaka boye na boye na boye na boye, problème eza boye na boye, surtout bamama bautaka Selembao. So namoni ka bango na obeta bango boye, etombe nango mpe juste, mais elingi oloba te koza prophète. Et donc profession bazo imaginer quoi, nga nabenga yango eza ba expérience prophétique. Eza te baprophétie ezoyeta part na Nzambe, ce sont des expériences prophétiques. Donc monika abonika mama aza kitoko, aza belle boye na boye, ekozalaka na awuti poto, mais prophétise na kaka etombela yango, peut-être juste obike nokomi prophète, or que eza bongo te. Donc c'est ça que nazoyebisa bana na Nzambe nyonso baolanda biso: il faut totelema, il faut tozala na esprit ya discernement mpo tocomprendre baprophète oyo baza ya Nzambe mpe baprophète oyo baza lokuta. E Nzambe ayebisi nga boye, nayebisa mokili nyonso tu etant ekoki oyo Nzambe azotombola mena bavrai prophète ya Nzambe, nouvelle génération de gens qui n'ont même pas fléchir genou devant Baal. Et Dieu m'avait bien précisé que l'esprit d'Élie et l'esprit de Moïse ekovanda kati ya baprophète wana, bakotia liloba na Nzambe avec puissance e bakomema peuple ya Nzambe na katikati ya niveau ya repentance. E génération wana bientôt ezobima mpo na niveau ya kokanga de faux prophètes wana. Ta na bango ekoki. Bana Nzambe, bomitungisama te. Nzambe na biso, il est le maître des temps et des circonstances. E ayebisi nga boye, ngonga ekoki, akofrapper. Ozomona bafaux pasteur wana nyonso oyo bas'introduire na kati ya niveau ya mosala ya Nzambe. Omonaka prophète culte ebandika mo rabababababa, Nzambe alakisi ngai. Ok, là où il y a pas la parole de Dieu, est ce que Nzambe akozala wana? Non, c'est-à-dire quoi? Le problème est que on a une introduction. Une église sans la parole de Dieu, et ça manque à 4 niveau enseignement. Et ça que il y a un moment on appelle ça différence, que tu peux avoir les dons de la prophétie, mais tu n'as pas le ministère. Il y a 4 niveau à cause de la prophète. Au cause de Nzambe apesa lika ba prophétie, Nzambe apesa don ya guérison. Mais le kolo qui na patience te, boya ki kovanda na siama ko la papa na molimo pour apprendre yo encore. De comment au lieu ba oteya bato liloba na Nzambe et comme dans le église ya pevalong. Donc bando sakolela bato papa Nzambe alobi, mais là c'est pas biblique. Non, bakoko olukisanga te, parce que église ya katika pevalongo eza église ya molimo te. C'est une église de Jésus Christ équilibrée par la main du Saint-Esprit. So olobi ke église na biso eza église ya molimo, là eza péché, parce que l'église du Saint-Esprit n'existe pas. Ce n'est pas le Saint-Esprit qui a versé le sang pour avoir une église, mais c'est Jésus de Nazareth qui a versé le sang pour avoir une église. Et Jésus, c'est la parole faite chair. Une église prophétie, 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 eza mabe. Église faut evanda na liloba na Nzambe. Prophète, oyo eza grand devoir. Nazalaka mpona bato nange ebele na bapoto kuna, kobloki batetie bato ya poto, bakobloki bulu. Me nasola mpe na apôtre Ndongala, il me dit toujours: Noël, l'église sans la parole de Dieu, c'est nul. Amen. Donc okendaka kutu te. Sikoyo prophète oyo tolobango tout de suite, bamona prophète moko ya boga, prophète moko aza na charisme. Oui, prophète azolobaka bo mpo aza na motuka te. Puisque baka bo bato misusu baye a bapesi orange, bapesi yo mpe baenveloppe wana babenga yango enveloppe kaki, bapesi yango mpe. Prophète oyo nyonso ekende yango par terre bien, mais omonaka nyonso. Donc Bible lobi, ce n'est pas le début de la chose qui fait une chose, mais c'est la fin d'une chose qui fait la chose. La première des choses, nga na mibenga te, mais Nzambe nde moto abengi nga. Être un grand serviteur de Dieu, ce n'est pas avoir de véhicule oyo bandako ya minene, mais être un grand serviteur de Dieu eza moto premièrement aosala eza volonté ya Nzambe. Kozala même prophète eza te koprophétiser, toloba kombo no boye. Donc connaître Dieu, ce n'est pas prophétiser ou parler d'autres langues, mais connaître Dieu, c'est marcher selon la principe divin du Saint-Esprit. Elingi oloba te ke non, lokwa naza mutuka te, so nazwi mutuka na changer. Et apôtre Paul alobi: rien ne peut m'empêcher pour prêcher oyo eza la vérité. Donc na olobaka oyo eza bosolo, eloko moko te koki kodésorienter nga na nzela oyo Nzambe ameki mpo opesa nga. Ezala bamituka, ezala bambongo ya ndenge na ndenge, ça peut jamais kochanger oyo eza ngai. C'est très important. Non, nga naza na kiteti te. Babenga yango premièrement eza colère sainte. Tu sais, ya babêtise esalama mingi. Nakopesa exemple: yo journaliste, okovanda boye, ozomona eza na collègue mosusu aosala mosala wana, mais bien vraiment te ndenge yo osalaka yango. Alors yo ekosepelisa yo te, kolinga otelema mpo odéfendre. Premièrement, naza prophète te, naloba mpo na zele. Nabandi makambo Nzambe lelo te, nabandi koprophétise lelo te. Eza par rapport ya temps nde Nzambe ayebisanga ke non, natelema. Etango Nzambe apesanga message oyo, nabandi même koboya, nabi ke non, Seigneur, na oleka te. Mais comme Nzambe insiste makasi mingi, nde ayebisanga ke mwana na nga, le temps est arrivé, telema oteya liloba na Nzambe. Nous sommes au temps de la fin. La Bible dit: ceux du peuple connaîtra leur Dieu agira avec fermeté. Il faut tozala teti, parce que Jésus Christ de Nazareth oyo aza Nzambe na biso, ye moko azali moto azali facilité. Et je suis têtu parce que le Seigneur est ensemble avec moi, parce que des choses que je parle eza ni sentiment na nga, mais c'est Dieu qui m'a envoyé. Sikoyo prophète TV, eza ntango namoni ya réalisation mpo mosignale ngai. Nalingi mpe tokenda biso na solution. Nalingi mpe oexpliquer sikoyo na bato nyonso baosala bamanigances wana, kobebisa évangile ya Nkolo, komema bato cacophonie na kati ya parole de Dieu. Okoyebisa bango nini en tant que prophète, en tant que être humain aussi? Non, le problème eza, papa Noël, bango tokoki bato nga na omeka mpe kointerpeller, eza basali na Nzambe oyo babanda ya kotambola na kobanga Nzambe, mais à cause ya niveau ya souffrance, à cause ya niveau ozanga mbongo nde permettra bango bakota na nzela wana. E nazoyebisa que Jésus Christ revient très bientôt, nous sommes au temps de la fin. Zonga na nzela oyo ya yo, c'est très important, parce que Bible elobi: chacun de nous sera jugé par rapport à ses actes que oyo azomeka mpe kocommettre. Elongo na osengela bandeko na nga nyonso oyo banda ya kotambola na kobanga Nzambe, mais nayebi que ministère, ce n'est pas une chose facile. Eza na baréalité mosusu, papa Noël, e tokutanaka nango. Okoyoka même mpasi, otuni mutu: mais pourquoi esengelaki yo okota na nzela? Oyo biso, papa, ntoka nakanga motema te. Donc ozanga elekaki mingi, bandimi bando ekokaba te. Nazoyebisa bango: bomizonga na nzela, Nzambe aza na posa na bino. C'est très très important, parce que nous sommes déjà au temps de la fin. Jésus Christ alobi: un homme qui attend et qui ne pratique pas n'est pas différent de celui qui n'a jamais attendu. Nazoyebisa na baprophète nyonso oyo bakota na pratique, bavrai prophète oyo bandosalela Nzambe na solo, Nzambe atindi nga mpo nayebisa bino: temps ekoki mpo bose repentir, temps ekoki mpo bose repentir. E soki bose repentir te, botali bagloire boza nango, botali bamituka boza nango, e Nzambe azolobela nga comme un prophète de Dieu e akofrapper bino, akobimisa bino même na kati ya niveau ya miso ya bato oyo babandaki koacclamer bino maboko, parce que temps ekomi mabe. Jésus atelemi na katikati ya niveau ya colère na ye mpo ameka mpe kotia ordre na kati ya niveau ya mosala na ye. Papa Noel, ekomi ta na mokilo mobimba, il faut toyeba baprophète ya solo mpe na baprophète ya lokuta, parce que blague eza tellement makasi mingi. C'est somoni nazoloba na katikati ya niveau ya colère mo tobenga yango biso bapasteur, eza colère sainte, koyebisa bana na Nzambe etan ekoki, esengeli biso totelema. Mpo to totelemi te, mokili mobimba ezokende na katikati ya niveau ya kokufa. E bato mpe bazocroire te que non, Jésus na biso alobaka mpe autilisaka baprophète kino mikolo oyo. Et c'est que le peuple de Dieu doit retenir que nous sommes déjà au temps de la fin. Oyo tozomona bafaux prophète eza oyo Christ ameki mpe koloba, mais bino faut bozala na discernement molimo mpo bocomprendre bavrai prophète mpo na bafaux prophète. Mais nasilisi na koloba boye: basali na Nzambe nyonso baoyo boza kuna, me boza ya ngambu wana te, bose repentir, parce que Yesu aza na posa ya bino. Tome kosunga mpe bandimi oyo baolanda biso partout na monde na www.botesti.com. Sikoyo discernement ngo bakoapprendre yango na nzela ya baprophétie to na parole de Dieu? Bible elobi ne méprisez pas la prophétie, mais examinez la prophétie. Et moto akosunga biso mpo na esprit ya discernement wana eza premièrement Saint Esprit. C'est ça ozomona nalobaka non, Bible elobi: marchez selon l'esprit de Dieu et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Donc c'est-à-dire chrétien oyo aza na Molimo Mosantu evandi katikati na ye akozala na faculté maintenant ya kodétecter esprit oyo ezoloba katikati ya niveau ya prophète. Ekozala na ni sentiment na ye, mais Molimo Mosantu nde akoaider ye. Obeke bafrère wana, bapatriarche wana, bajo wana bavandi wana, baloba tapecho azela, tokoluka ye po opesa nimero na wa bakoluka yo. Non. Oresiste? Non, c'est-à-dire nga na obanga bango te, parce que moto abengi ngai eza Nzambe. J'ai été envoyé par le royaume des cieux. Et Bible elobi, quand le Seigneur avait envoyé Jérémie, ayebisi ye: ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Et ce n'est pas l'âge qui procure la sagesse. Elingi oloba te ke so baza bapapa, tozo respecter bango, mais kozala papa elingi oloba te ke non, kozala serviteur likolo ya bato nyonso. Non, naza ya kobanga te, parce que Nzambe nde mutu abengi nga mpe nayebi makambo oyo nazoloba. E quelque soit bitumba ekoki koya, mais Nzambe wana otikela jamais kopermettre mabe ekomela nga. Ye akobundela nga mpe jusqu'à ce que mission na nga na se ya mokili osila. Prophète Joel aloba kaka, mais ntango aya États-Unis, ntango aya France, ntango akovoyage partout, orgueil mpe elati ye, akomi ne pasteur patron oyo frère Patrice ayemba. Non, peut-être orgueil edakoloba eza eloko moko baaprendraka yango te, eza eloko moko moto abotamaka nango, parce que Bible elobi: l'humilité d'un serviteur de Dieu et sa protection. Nakoloba jamais nakokóma lolendo, jamais nakotia mapeka likolo. Un jour na banda kobondela Nzambe, papa Noël, pa nayaka na prophétiser kaka nde na prophétisa pa, mais jour mo nazoya boye, pa olie na prophétiser, nayoka Nzambe na matoi te, nazoyoka ni miso efongama, mais nayebisi Nzambe: otiki nga toni? Nzambe azoyebisanga te: natiki yo te, nasali yango mpona faire comprendre que non, yo moto olobaka te, mais nga Nzambe nalobaka. Et jour okomimona que non, yo eza jour nga Nzambe na okita. Donc secret ya prophète Joel eza humilité, et ata gloire ekoya, tozala toujours na komikitisa. Merci. Ata gloire ekoya, tozala toujours na komikitisa. Avant tokóma na solution, mais question moko kaka, Romeo bis, lelo tokóma na phénomène prophétie, okende Poto, Europe, Amérique. Sincèrement, nga na nayoka te prophète abiki oke Mbandaka, oke Lubumbashi, okokende, parce que partout il y a là où peut-être Dieu Place oyo mwana Nzambe avivaka, bénédiction na eza wana. Surtout tokakokeka poto, jamais ata nayoka prophétie moke Mbandaka, Lubumbashi, place Nzambe atia Mbandaka. Obi na Mbandaka nde bato wana bavivaka ti babisi koke Mbandaka. Parce que pourquoi pas Dieu nous amène ke na bapays mosusu, tandis que biso moko awa ya tout? Pourquoi pas baprophétie mpe awa ezalaka? Peut-être Noël, kende mpe na Lubumbashi, sala mpe mosala mpe kuna, Nzambe aopambola. C'est ça yango, papa. Moi na olobaka, eza baprophète oyo baoprophétise na sentiment, parce que ke motu aza na Nzambe solo akoloba jamais oyo eza posa ya motema na ye, ma oloba oyo Nzambe atindi aloba. Bango bayebi prophète Joel, bayebi bien nde toprophétisaka. Et en plus, omona ya d'autres prophètes, amoni sœur moko alati malamu, alobaka ke oke poto, olia alobele problème ke non, lobi olongolaki zemi boye. Eza parmi nabenga bango baprophète titré. Ce sont des prophètes titrés, baprophète oyo baosepelisa peuple. Alors biso toza na posa osepelisa peuple te, toza na posa osepelisa Nzambe. Donc atoko oyinanga, c'est pas un problème. Donc ngai naza parmi ya génération ya bato oyo babangaka na bango te ke partenaire moko asoutenir nga, porte ekangama. Non, vome kutu ke yo boyanga, mais Nzambe asepela na nga. Je serai pour toi ce que l'Éternel dira que je sois pour toi. Ok. Appel au ministère. Parce que ntango Nzambe abengi yo na ministère, comment okomarcher? Mais na ntango Nzambe abengi yo na katikati ya niveau ya ministère, la première des choses, tu dois d'abord savoir que mission ya mosali na Nzambe eza nini. La première mission que le Seigneur recommande à tous ses serviteurs, c'est de gagner les âmes à tout prix. Donc c'est ça, de dépeupler eza royaume ya monde des ténèbres, komema bango na katikati ya niveau ya royaume, ya kati ya niveau ya lumière, ekotambola mpe na katikati ya niveau ya sanctification, mpe liloba na Nzambe ezala katikati na yo. Et par là okoki koaccomplir mission Nzambe abengelaki yo. Ebongo na nzela ya prophétie, okogagner âme te? Non, na nzela prophétie okoki mpe kogagner âme, mais soki prophétie wana eza ya solo, euti epai ya Nzambe, okoki mpe kogagner âme. Oyebi, prophétie eza na trois étapes: eza ezoya koexhorter, koédifier mpe koconsoler. Okoki kokutana na mutu oyebi ete mondo olobele problème eza boye na boye na boye, omeka mpe kotoucher, mais mutu ayebi problème na nga te, mais alobeli nga boye nini. Donc prophétie eza mpe eloko oyo ezosala ke non, donc évangélisation eza mpe l'une des choses ezopermettre ke non, bana na Nzambe mpe baya na katikati ya niveau ya église. Mais baprophète mosusu bakomisi yango place ya kos'enrichir. Non, prophétie eza place okoki te kosalela yango. Nga aucun jour na inventa prophétie mpo nazwa mbongo, natikala jamais kosala yango. Eza bato oyo bakoti, parce que Bible elobi, papa Noël, tokoyeba bango na bambuma na bango. Parce que un véritable prophète ya Nzambe akoloba te d'abord premièrement parce que aza na nzala, akoloba te premièrement parce que aza na posa bala mwasi, akoloba te premièrement parce que babengani ye na ndako, embongo garantie esili, aza na posa ke non, akosa prophétie moko mpo ameka mpe kozwa mbongo afuta garantie. E wana baza baprophète ya solo te. Biso tosalela jamais libumu, mais tosalela oyo eza royaume ya Nzambe. Ezobima na sac. Oke jour moko na rata appel ya prophète moko, fala apesanga ata ba 500 $ na sac, mais na rata ye numéro na eleka te, ka bandimi nde numéro ne. Non, makambo etali ke mbongo ezobima na saki wana, na olinga mpe naloba eza vérité, parce que vérité bakanga yango te. La eza eza kutu magie te, eza aventure, eza magie te. Naobenga yango eza aventure, eza baaventure. Non, eza baaventure ya makasi mingi, eza baaventure ya makasi. Comment expliquer? Bana Nzambe, nayi na interpeller bino eloko mwa bocomprendre, peut-être bocomprendre nga bien. Bato oyo bazobimisa bambongo na katikati ya niveau ya saki, bato oyo bazobimisa bambongo na se ya mbeto, mais pourquoi le même bato wana bazotelema na télévision, balobake non, oyo toza na campagne moko tozosala, toza na posa ya 20 $, toza na posa ya 10 $? Mais yo obimisaka mbongo na kati ya saki, mais pourquoi pas ke mbongo wana obimisa yango mpo efacilité osala campagne wana? Ozomona esika bana Nzambe bakocomprendre te. Pourquoi pas mbongo wana yo moko osalela, obimisa? C'est ça, pourquoi pas mbongo wana, c'est ça, otika bandimi à l'aise. Mbongo na moko Lorenzo Kibanda tinde. Baza baaventurier, ce ne sont même pas, eza magie kutu te, eza baaventure. Omoni, nous devons parler la vérité. Attaque lelo, on peut tuer un messager, mais on peut jamais tuer les messages. Donc c'est-à-dire bakoluka nga na ndenge ya mabe, bobomi nzoto na nga, mais message oyo nga nalobi, bana na Nzambe, eza très important, bazwi yango ya katikati ya niveau ya considération wana. Eza même pas magie, eza baaventure na bango pamba pamba basalaka. Comment expliquer mutu aye aza na mbongo te, obondeli mpona directement mbongo ebimi na kati ya sac? Mais yo wana prophète wana ozotelema, ozosenga appel de fonds. Mais so ngai yo na osenga appel de fonds te, na olingake non, ngai mona bimisa mbongo wana, mais natika bandimi ya Nzambe tranquille. Par là nde bana Nzambe faut bacomprendre, il faut avoir discernement que non, ces gens là, ce sont des aventuriers. Aïe, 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 aïe. En tout cas, en fait, Nzambe apambola. Amen. Nyonso bakotala bayebi ke bakosepela, parce que on sent vraiment la vérité. Mais ce que moi je crains, c'est quoi? Obandi bien, prophète, obandi bien, Nzambe atindi ngai message ya Nkolo. O nani, mais lobi nango mona ochange, lobi omona komokima appel ya Noël Tanto. Non, le problème eza en soi nde na tolobela. Ok, mosali na Nzambe nyonso, tout, la première des choses, la première niveau enseignement, la caractéristique d'un serviteur de Dieu, un serviteur de Dieu, tu dois être premièrement irréprochable. Donc eza comportement na ngai te. Donc quel que soit gloire ekoki oya e na ce comportement là. Maloba olobi awa, olobi ke no nakozwa boye te, au contraire, nga nde funda sa. Oyebi ke oza mpena ya Nzambe, bakala to to toacontrôle mpe baœuvre oyo osala, peut-être bano mpe babas. Ah, toza na campagne na biso na katikati ya terrain. Il est un prophète dans cette ville. Eza na fin du mois, tozala na papa Noël mpo nayebisa bana Nzambe. Ye nde moto azala na biso ebandeli ti suka mpo amonake makambo prophète azoloba eza ya solo te, eza ya lokuta. Biso bakongo tolobaka, biso solution eza kaka de olobi yango nde mpona koadhérer na ministère, c'est-à-dire faut marcher tout droit en fait. C'est ça. À la queue leu, c'est-à-dire faut ozala droiture na parole de Dieu. C'est ça. En fait, surtout la parole. Na proteste dialogue, bato bakotungisanga mingi. Prophète wana ya boga ozwi wapi? Prophète wana aloba nga mpe bato batungisanga mingi, mais po mpe batungisa, parce que ya aussi déjà qui suis partout dans le monde, baza mpe souffrant, mais badutaka na baprophète na biso ya Congo, bango kose confier na oyo ya libanda. Mais yo lokola otoyebisa bango que non, ici il y a des vrais prophètes, ouais, il peut pas aussi douter. Mais tout le monde, parce que Bible va, à la fin il y aura des vrais et des faux, mais tellement que faux baza kaka, ya faux baza kaka, yango lobi bakomo zangisa no confiance, bakomo okima na bakomo okenda ngo mpa bato mosusu. Mais nakosepela opesa contact na yo mpa bato oyo po mpena bakolanda prophète événement, mpo nga naza na ngai ni évangéliste ni nini. Ocharge yango eza nango ngai ya yo, biso tobaba ocharge eza ya yo. Donc opesa bango contact Facebook, WhatsApp na yo, mpo mpena badérangeaka yo quoi, po C'est ça. Partout bato bazosouffrir mpe sur le plan spirituel. Bato bakokomeka mpe kozwa prophète, plus 243 82 050 31 59. Nakobandela: plus 243 82 050 31 59. Na katikati ya niveau, bao bakozwa wana na katikati ya niveau ya Facebook, okokomaka prophète Joël, omona nga na obima, c'est pas un problème. Na Facebook eza te prophète, Facebook page na bino, makambo. Non, kino na temps oyo, en tout cas naza na page moko te nafongoli. C'était par rapport ya katikati ya niveau ya ndenge Nzambe bando oyebisanga. En fait, obanga babengi occultiste? Non, nazobanga te babenga nga, parce que Jésus Christ de Nazareth ye mo bato babengaki eke azali nganga. Eza baliboso te, bato babenganga partout, même na quartier, ke non, naza magicien. Donc nakoloba ke non, tokoti vraiment te na profondeur ya makambo wana, parce que nazalaki tellement na te en préparation ya mabondeli. Et cette fois-ci sikoyo Nzambe apesi nga permission, il faut naleka yango. Bomoni nga prophète liboso ya baécran na bino. Ok, prophète Joël azalaki wana mpona koexpliquer bino comment adhérer ou comment Nzambe abengaka bato na mosala na ye. Mingimingi toparaphrasaki na mometali bongo bamaniganso ezoleka. Je pense que bozalaki ebele mpona kolanda mpe bocomprendre, bosepeli. Avant tokabwana, na kotuna kaka, avant na désannoncer, disons, na kotunaka prophète question moko, après tokatini nga na désannoncer na ngai. En fait, aujourd'hui toza na souffrance sur le plan politique ya mboka na biso. Aujourd'hui, il y a des prophètes, il y a des pasteurs qui se complotent, moi je le dis, qui se complotent avec les politiciens. Vous, en tant que prophète de Dieu, opena ezwaka mpena message ya Nkolo, est ce que na biloko wana tu elekani wana, nayebi ke message wana Nzambe alobi mpona Congo, okoyebisa biso te, prophète wana yebi yango, mais na makambo nyonso tu eleka na Congo, nini yango koexhorte bandeko na biso partout baza? Parce que partout Congolais akomi kaka na kanda, akomi kaka na nini. En tant que prophète de Dieu, nini okoyebisa bandeko wana nyonso? Non, problème ya oyebisa bana Nzambe bao baza partout, même na monde entier, ke mboka na biso eza mboka oyo Nzambe apambola yango na katikati ya niveau ya bapotentialité ebele. Et il faut toujours tobondela Nzambe, il faut toujours tozala na elikya ke un jour Nzambe afinir par kotombola mboka na biso. Un jour j'ai prié po tosilisa, nayebisaki Nzambe: mais pourquoi souffrance se multiplie de plus en plus na mboka na biso? Mais eza na bato bazobondela, eza na bato bakota baretraite. E Nzambe ayebisanga eloko malobi: quand le juste se multiplie, le peuple est dans la joie. Or que na Congo, on a les gens qui prient, mais on a peu de juste. Et le jour que le juste se lèvera, ce sera le jour aussi que mboka na biso ezala changer. Tant nazoloba bajuste, eza na domaine nyonso, même biso bachrétien, même biso bapasteur. Donc il faut tozala na katikati ya kobanga Nzambe, et par là tokoki kotombola susu mboka na biso. Merci beaucoup prophète. Faut tozala ba juste. Donc peu importe identité olata onga vuva monga na nona mais si tu n'es pas juste sincèrement tu es à côté oza pena à côté wana maloba ya prophète na interpréter kaka polo na bimi nasali mwa role ya kointerpréter nga pena Noël tanto naza na esengo parce que prophète vraiment alobi oyo mpo boyi eh, nzambe kaka ye moko ayebi. Donc biso tozaka wana, mission na biso eza mpona kozwela bino kaka bainformation, parce que beau dialogue eza wana kaka mpona kokundula bino basujet oyo ezala très très important. Nakopesa kaka merci na bato oyo bazalaka na mpe bien, apôtre na Longala, prophète mpe ye oyo bino mpe bozalaka, parce que on a aussi besoin bapasteur ya sérieux, prophète ya sérieux, basangani basali mpe loko biso mpe tokoki mpe baemploi mpo bajeune totangi ebele balekaka na banzembo. On est licencié, je suis licencié, mais to église kaka prière na prière. Ok, au-delà mpe ya prière, faut mpe, parce que bino bapasteur, bino bapasteur boza mpe babateli mpate, donc vous êtes là mpona kocréer biso mpa baemploi. Donc en fait mpe Joel ye oyo bokose collaborer mpe, je pense que esala mpe, c'est bon po royaume ya Nzambe etombama kaka. Nakipesa mpe merci na mama Denise, na mama Élise Lisome Mpilu, mwasi ya mokonzi. Nake mpe kopesa bongo mbote epai, mbote epai ya papa komanda Mako. Yo olingaka bato ya vérité, yo mpo oyebi ke mwana nga nasepelaka mpo ba vérité, donc nabangaka eloko te parce que baprophète baza mpe nsima na nga, donc naomata kaka toujours, naomata. Donc merci beaucoup. Nake mpe kopesa mbote bongo epai ya papa Elio Tuyumbu, yo mpe mbote noka yango partout bozali bino nyonso, mami Koko. Donc soki bosepeli olanda émission, bopesa merci epai ya Romeo Bis, ye moto azalaki nsima ya caméra, réalisation ya Denis Bwene. Quant à moi, rendez-vous à la prochaine.